madesu ya pembe, madesu ya pembe nazotokisa ngo nati mafuta mbila mungwa fei muscad na ndembi nacha na moto na mafuta ya etoka mafuta ya mbila nanga nasaleli mafuta o yango nasaleli do yango naolambela madesu na biso mafuta o natikisiko nzumanga na moto etoka madesu elemba siko soso yango enaki na moto eza basoso oyo apete kaka ye nasomeya na aslan chicken portion natie all purpose natie oyo oyo aroma all purpose natie mungwa muke po uwo nizada na mungwa natie ai celery bitungulu natuti yango nga linga batuta po namona ebimisaka solo kitoko so batuti naotia na fei na soso na muscad comsa otika ngo etoka ti ebeli nde apre nakokalinga ngo apre nakokalinga natie fei awa eza sauce nanga ya madesu sauce nanga ya madesu natiango deja etoka moke moke en attendant ma décision bella la salle ka tomate en bouma la poignée tomate la maman était là très bien ça est tomate au ya salle mi balé la sauce nanga et ma décision à tché bitungulu et le monana céleri fei muscad na ai na tomate ya mbuma nakalingaki ntango sosi nanga ebeli na jusqu'o mbisi nanga ya kokauka mongusu oyo deja nasalaki nalongolaki natie na sosi natiango wana ezotoka na meme temp madesu nanga yango ezotoka deja kala mingi te kelemba madesu ntango natokisaki natiaki fei ndembi muscad moke nga nataka bongo bomeka nazwi natie na mafuta ya mbila comme emundi buki se respecte natie mafuta mbila donc madesu yango wana eza madesu ya pembe nasombaki na cop yango madesu ya pembe bayendaka kolemba mpona koganye temps yango nasala yeda sauce nanga a mopanzi ezotoka po ntango natiango bamadesu ya poto ezala baprobleme ngo nanga elembi makasi ezali bo yango nalingi daa sauce nanga ebelaka deja po ntango naosangisa ewumela te ebeli donc madesu nanga yango oyo ezobandi deja kolemba deja ezolemba deja kala mingi te nazosangisa sauce nanga ya madesu donc madesu natie mafuta ya mbila donc tozelaka suite nasalelaki mafuta yango oyo nalakisaki mafuta oyo nasaleli yango eza très bien sans cholesterol na pondu olamba yango bien donc mondi yakomi red palme fruit donc eza mafuta mbila me ya ndenge ya mindele siko oyo tomandi obenganaki pel z donc yangooyo yango donc esili po nasalelaki yango deja mpe sauce nanga kuna donc mpona somba donc madesu ezotoka sauce nango yango oyo ezotoka deja donc yango wana nakangi awa
Tout ça, là. Sauce au pays, on est bandit. Au tout cas. Donc, tu reviens, on a. L'osso. Tu reviens, on a. Eh, quand on a filmé. Tu reviens, on a. L'osso. Brown rice. Donc, tu reviens, on a. L'osso, oui. Donc. Il y a un bon sang. Donc, tu reviens, on a. L'osso, oui. Ok. C'est bon. C'est bon. Ah, ma déçue, et bébé déjà. On va faire des matières colorées. Pour la bise, les mamans, la tante, vous n'avez pas ce qui m'a déçue. Béli, ma déçue. Fou, moi. Pour n'aille pas ce que Béli faut, ma fouta et ma talicolo. Donc, on descend en goyo et Béli. Donc, il y a un goyo déjà au moni. Il y a un bon moulin à la misa. Et l'engue. Donc, on descend en goyo. Et les clients ont ma fouta thé. Et dans les pots, il faut qu'on balle là. Sauf balle au lit. Et que ça mal. Voilà. Donc c'est ça. On a un caca na tomate ya mbuma. Donc na tie tomate ya linzanza te. Caca tomate ya mbuma. On soupe ya kilo. Tomate ya linzanza ke ni comme ça bloko kilo soupe ya ngo. Ya kilo. Donc na la mia un caca na tomate ya mbuma. Et c'est belli a on a tie. Maya loso na nga. Alors, je suis en donc, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me donc, je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de et puis, il y a un toko, la chaîne a un loco comme ça, on va vous chiter. Non. Maman! Il y a un bon co. Donc, ça sera un bon là. Oh my god! Je suis un peu nicolo et aussi, il y a un passant pour la maille. Merci un beau. Orange, donc il y a un petit peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
kibe simple, kibe manji, ya pondu te, mais simple, pour la zan mouna ya pondu, moko, na chik, na mai oil. Donc après, kaka, huile o na kanyeli soso, na zi mwa ndambu lango, iki, na chik, na kata nzungu lango. Tiki yango etoka ti mai kokita esali mai kiti na matungulu na selembi après na ozwa soso langa oyo oleki toli yango kande eza boeza sec ekauki eza sec oleki toli yango kaboye nga so na kalingi soso o na tumbi soso na sara soso langa oyo nde na onza soso na eza osali Thompson oleo presente batuka Thompson ya sec bono na oko osala soso na oyo etoki ekolemba nyonso esele kwa mai ekomosile ekomo kaninga mozwi Thompson na yo o soso na yo kosopa ngo likolo te kesoe ebelo sopa likolo ekota bien te soki elembi na ebeli a belle roma très bien mais comment qui te comme ça le quoi ça c'est calme ma au dîner moto na yo na un ou bien deux aujourd'hui soso ou mbisi ou le connu son nyama tant au canne ngombe au tien à quatre tant au tien à quatre au tien au tien au tout au tout balou la haka na moto à mouké pour des pistes et côté roma na quatre soso soso abîme sa gouna et puis côté na soupe d'opo à ta aussi soupe à pas mouché na mon encore qui d'assou la soso qui goûte à soso, mais soit tien en gomme qui goûte en gomme, mais qui cause de tout soupe à calicolo, et ça n'a pas calicolo, mais soupe en somme, mais qui en on a goût à soupe, mais ce que dit soso, on se l'ignore sur au sala au tien à quatre à maille autant et que tout que collemba au ticket on m'a quelques minutes au balolo, au balola au senti penza que écoute à vraiment très bien, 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 mon souvenir en goût, bat au balai à soso en gamme au balai d'un bleu courant à sala. Mais déjà que non, c'est quand on a un air au bomba et on a bien c'est bien et on a battu beaucoup de YouTube. Pas ma solo, il y a bien, il y a qui toque, il y a dansé et ça qu'on a donc on a fait la première émission. Tout le monde me bloque bien dans les arts à moi simple. Donc on va couper ça bien, bien, bien et vous allez dans ce soir. Moi, on a ça sauce au chawana. Non, c'est la maille et quitte. Donc on a fini qui nous finit pour la. Dans la pizza au pot et d'inga dans la tchèque à ka bépis au nom sur moni huile mitungulu ndembi na ba poivron n'a la kati à la couleur non ça sope pour ça la ka manjar sopo l'inno peka couleur moko ka yonga l'oukwa na zaki n'a déjà ba kata la ba couleur et belé yango na zwaki na tchèdon na zo zipa na ota soso n'a na kati ok. C'est bon. Et ton montagne là, non? La main là, c'est petit. Et ton espèce au calme, maman. Bien, la vie, sauce au là. La sauce, la carte. Voilà. La pomme au bas là. On a là un peu saisi café même et ça là un peu saisi café même et ça là bien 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 là on va là on va là en haut très bien là haut et côté bien donc on désaboué au long de Kwanga fufu, c'est qui, Isaac qui,
teke to liangu na ba na te na zasko se zaka ya dadi ngana dadi na zwa mwa pilipil na balo na chango ya pilipil hein pourquoi ba bebe ba ba kisha ba na te ba olia ena lo ba bebe na na bebe tawa donc pourquoi ba on peut olia kisha na pilipil te donc moyenne chango pilipil exacte donc on va faire ça au coup chango pilipil voilà bat bat na pilipil au final pilipil au lion au moins soupe non au chien au soupe pas sur yo donc on a gagné mon topo non on a posé étiqueté mais on a posé des soupe wana écoute dans la finiki ngo na finiki na zo zile kota na selilo suna nga ngoyo ezo kita mai male male mbe na te moto na de na lamba lo suka moto na de ya ngo donc ezo toka oyo pona biso nyoso na mikota sui lengi nous avons ici le sol à boire on va me casser donc tu m'as eu équipé et bella donc ma dessus à moi ma dessous bébé là non le sol et bella karaté là ce sont là la sisi na nga kolamba sikoyo na oke sokola na lala na oka pongi pona sisi kolamba 16h na bande kolamba 14h awa na tema desu na moto wana ba 14h avana kende na bima na tong na kemsala kwa na sale lelo samedi na tikale ko tsama desu na na mai ya to na zongi ba 13h na zongi ba 14h moins na china moto et ou metta donc 14h moins na ko to 16h15 na si si de akolamba na na si sola manyoso so so tout ce qui au tchè déjà boye et oui mais on saute non on a meka attends on a mekite mais il déjà dit non c'est bon donc on a meka on a mekate mais il déjà que et bel et bien donc non mon bon mona na misu ça on se soba lambate ba kalinga pour ça kaka droit et so c'est moi boye ça va bien en tout cas on a ça la naka boye sous un dos lié en haute d'ailleurs lié en haute on est collé à ce soir on a une avance à ptt mais on est la salle en système au surtout son attaque en sous pile pile en tout cas lié en mouvement très bien sur l'ingrat va ce soit ptt tant sous façon salée là en haut mais quand on en bouillé mais quand on ressort bouillé la modèle ou peut-être au sepela en haut donc on a pris la mécaca makunta laksani ngati menga moka na kreyango na kreyango boye na taka kib simple bitungulu ndembi na ba poivron oyo to chaka soki pe ozana mope na poivron te amope na taka na poivron te na taka na ka ndembi bitungulu kib simple huile ezanga ndete donc kib simple mutu et ça la mo bien na matungulu na ndembi donc o tcha no ba poivron te me pili pili ndembi kib simple huile yango nde makamba donc oyo elekina spule ya shaba elekina pula shaba ba o ba liango ba ebi ba o ba atasona tumbi na nga soso o na tumbi soso
nga so na tumbi so na fo so na stis na kati kati na ba, na zong sa nga na sos o po e sanga na so e balu sa masu bien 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 don na zong sa nga na sos o yango atana tumbi so na nga zaka sec te zaka ka pete pete donc po secret nde yango soupo nde secret don sos o nde sekele ya ba soso sekele ya ton ya mbisi o o kali ngi mbisi so ka mbisi no e ko kangi sili dimne moto so e sali sos ne beli chambis non na kat mais il faut ça ça sous na maite et tika la ka mafuta na ni komo ka o dimne moto ko so palikolo bon na ebite nga na so parate po na mona loko e kota ka tomoni boye et ça sous de ti o lamba mo sko e bim sa sko gu ya sos zo kota na soupe ya sou ya sos zo kota na kat sa soso donc mélange moko kitoko mélange moko bien donc bon s'abonner belé na chaîne abisso ben bon benga batu bas bien bas subscribe pour nous kokaza teto yekula kaka ba yekula kaka balanda kaka kufa soni kumona pasi donc tunangai na tukusema desu na mafuta mbila na chaki ton na zo tokisa na chaki fei ndembi na tche na mungwa na vi muscat mukie na tche ba mama bo meka ko tsa muscat ton otuk sa madesu nga na tsaka bon za bien na tche mungwa muke madesu nga etoki to madesu nga elembi na mo deja ko mo lemba na sala ki deja sauce na nga pembe na sauce na nga na sala li tomate mbuma na zi tomate tela bien mi balé na sala li tungulu na sala li fei muscad ouais muscad fei litungulu celery yango na sali na sauce na nga po na zaki sou fei na tche na zisu muscad ndambu na ona taki ibosu ton na tout ça qui mettons na sali sou sauce na baksi ndambu ni na sali na sauce na nga ya tomate mbuma na soupe na madesu na nga na tche na mbisa ko kauka ya mungusu donc madesu na nga yango yo ndenge bozo mona na ka ndezo mona na misu donc très bien madesu nga ebelaki deja soso nga yango yo eza kwisi ya pete na sali ka ndenge basalaka na tokisi to na tokisaki na tchaki ndembi na tche litungulu na tche fei muskabi lo nyonsoka oyo totyaka na soso na tchaki etoki elembi na kalingingo apres kokalinga nde naye kosala sose nanga oyo nasalaka ya na ntango esili kokalinga na dwi mai na tche na nzungu na tche litungu nde keep simple wil na ba poivron na nga ya bacouleur ya rouge ya vert nyonso na tchaki etoki ntango ekomi okalinga mabino momona ndenge ekalingamaki nde nazwaki soso na nga na tchaki siko na kati na dimine moto na nga na 1 etoka moke moke na baloli ti nde bomoni finalité nango yango oyo apres awa toza na loso na biso ya brown yango ebeli ndemo bomoni eza loso ya brown ya chocolat oyo eza ndenge balobaka eza efi donc eza bien mpona bato ya régime bato alinga po loso apembi komisa ya monene yesa ya monene mai oyo sava soki ozolia yango eza bien nde ka toliaka lipa ya brown ya chocolat ndenge mpe na bande olinga ngo te mai liboso siko nakomosala effort nalia yango nalambi loso na nga natie mungwa te toza kaka koevite kokima kaka ba mwa babiloko yango natie yango mungwa te yango ezobela deja ma ezokita tina se yango tokolela madesu na biso donc madesu na biso na soso na biso tokolia yango na loso oyo bomoni nalambi donc bandeko na nga biloko yango nalambi na sisi mpona nikare sho na nga nabongisi a très bien apres nasokoli na se repose mwa moke donc bokota na YouTube na biso bokomona yango na kotinda balink balie to bandolasi masolo akolamba masolo akobeta eza ebele donc eza chaîne na bino ya mwana na bino ya leki na bino na moke oyo nayebi moto akokaza te mai na mwa moke oyo nayebi na osenga to partage yango na bandeko oyo nyonso baolinga koeme page na biso
kotala kozwana kolamba bloko ebele oyo nyonso bosenga soki boza mpe na mposa ya osenga eloko okema babin olamba ya biso eloko boye lakisaiso nyonso tosala eloko boye bokotyaka na bacommentaire na se comme ça na oluka ngo soki ezala nango awa na poto na osala yango na olamba yango na ndenge oyo ngai nayebeli comme ça bokopi yango donk nalingi bino mingi bato nyonso oyo baolazwa libaku ya olanda ngai napesi bino bambote na ba bon week-end na bino tokutani mbala nsima na elubu ya sika oyo tokotala soki ekozala nini donk.